Il est capable, Zambolo. Il est capable, Zambolo. Zambolo. Il est capable, Zambolo. Il est capable, Yakobi qui s'amoto, ya maladie. Oyo va me décembre, le billet ça est ingirable. Il est capable, Yakobi sa moi si oyo, Azanga trompe moana. Il est capable, Yakozo a kizengi, Oyo a tangi sa kasoyi, Pe a konu moto. Il est capable, Zamboyo, Zamboyo. Capable Zamboyo. Avant dernier, la quatrième famille. Et tango à botami, tango à botami, Zamboyo. Zamboyo. Salana ango me exhorta chope aloba ezana msalana ango. Amen. Kombo na ngai Benjamin Naza motya manyema témoignage tozo pesa yo esalemi na manyema na 2009 me na katia chef lia province te me na territoire ya Pangi de bisika événement et salemi na 2009. Papa na mama babalana kuna na village kobota mwana liboso ndengai taye kobota ma le 2 mai 1987 shima ya kobota manangai baye kobota leki nangai mwasi Aza kuna na kindu, Charlie. Eshima ya kubota biso mibale, libala ya papa na mama ekabwana ki. Tango papa na mama baboma libala bakabwana, ngana le kinangato yeba kite. Me, mutu amekaka kubete la biso masolo mkeza papa. Papa lo bagake, eloko nine buma ki libala. Eza elamba ya fete. Fete ya ki, Mama a obligé papa à se lever la main pour se faire la mukola fête à l'âtre. Le cola papa a zalaki nambongo na maboko te po asomba bilamba e bendi koswana na koswana wana olie sukela na maloba bitumba. Tango papa beti mama mama yo wana azolela bavaze batondi ko yakotala bitumba. Ne mama alongwe na maboko ya papa akochi na ndako. Ake kozwa kilote papa zalaka okende na ngo bilanga. Pokuna na bentere musalaka bilanga. Zoka kilote papa zalaka okende nango bilanga ezalaka deja ya kubeba na sima. Me batu wazalaki kweye bate po papa zalaki osala soki alati azipolo ya mulai akitisi eye kuzipa madofolo. Mama komu nete bazo soa napona bilamba ayeko zwaka kilote wana ndia ayeko la kisabatu botala iloko mbalo wazo bomelanga. Alinjenga pena lata kama dofolo lokola hii. Batuba wolo li papa. Esali papa so ni papa lobi kendena nwe pena bino. Bake nekote ya yo. Mama koyo kandengi wana. Azolo bana papa keno. Kutu wana ndena zalaki koluka. Doke zalaki loko yo abongisa ngo bandaka ala. Kukota ndako akangisi mikumba na ye. Kobi mazo bimalobi na papa lokolo bengani nga. Na kokende pena charge ya mwana te. Tikala na bana na yo. Nenge papa lubaka, mama atika nga na aja katra. Me atika liki na nga inane de mwa. Azo mela nanu, mama asundoli biso. Bavaze balandi kutuye na leki yo ya komela. Me mama abwa kisi mwana. Totika li, papa zo kaliza parfa kanda tango yiko kitako zonga. Kwa yako zwa mwano ya leki, po akende komelisa ye. Zo kekenda mama libela. Mama zo kabiloko nyoso yo. Aza elongona fami na ye mobimba. Kati na makambo wa kubo malibala. Nzoka famina iku tundeba tindi kaka iku lobake. Mobalu wana akokani na yote. Nandenge bisho tuye kukola. Tumona mamate.
Sika tango papa tika nina biso ndenge kaka papa lobaka vina ye koma ya boy. Mwaya kende zamba ekomi makasi. Kuna nenterere peso kyo kebi langate mwaya olia eko zala makasi. Mwepe ozo ambongo eza makasi. Alors papa mwaya kende zamba eza tepo leki nanga azo lela azo tungisa nga pena azo lela. Nde eloke chinda ki papa aya kuluka mwasi ya mibale. Mwasi oyo ya mibale mama oyo nde ngana leki nanga tobanda kokanisa ke mama oyo abota biso nzoka aza mama na biso te. Papa pe oli alobela biso bafandisika secret ya bango obiso tomonika mama na papa tofanda na biso na ebandeli mama oyo alingaki biso makasi e affection ya mama oyo nde tinda biso tobosa na keto zalaka pe na mama mosusu oyebi mama oyo soki mai soki bilamba kosokola biso biloko akolia nzoka biloko nyonso mama oyo azosala nzoka eza nano po aboti nano te nzoka eza nano ndenge libala eza ebandeli nzoka mama oyo na mutema na ye azobomba bonguna oyebi apres mikolo toye komona mama bandi kochange. Mama yaki kochange wapi tango nzamba ye kopesa mabota kati ya ye na papa. Ngana lobaka yango bisika nyonso keno ava babota tozalaka a l'aise tozalaka bien me tango kaka baye kobota mama achange babota mwana liboso mobali Bernard aumela te akufa baboti ya mibale mwasi aza lelo kuna ya misato mwasi ti lelo aza kobota pe ye kosukela wana na ngambo ya papa totikala bana mine. Me misato yo baza simananga bango nyonso basi probleme place ko banda nde place wana probleme ko banda wapi ndenge kutime ya ba papa elo vi po papa za murega kune pe na biso barega ba consideraka mingi mwana mobali ke mwana mwasi parce que bango bamona ka mwana mobali ne remplaçant na ye mwana mwasi ako kendende na libala kosala fami mosusu sika bakumi saka mingi bana mobali sika koya komona papa kotoya ye kobota ka mwana moko ya mobali duke papa affection na ye nyonso ezalaki pe na ngai bana mosusu oyo papa amemaka bango te akipaka bango te nzoka makambo wana na kati ya mama deja ezo derange zuwe bandi kokota komona ke ndenge oya ye ya mobali atelema te sika papa soki asombi eloko na kati ya ndako ezala bangombe bantaba biloko nyonso azobokola nyonso ka ya benjamin ya ben nzoka mama muteme ezozika na bandaki oremarke yango banda bomwana mpenza ba 5 ans nazoremarke soki papa azomema ngai okomona mama azwi pe mwana na ye aye kobakisa ye likolo na ngai sika papa komi na bana mibale soki okoyoka papa alobi benjamin yokita nano namemaleki na yo bongana bandaki okomprendre jete nzoka baswanaka na ndako mikolo nyonso sika komi kovange sika ntina libanda te na ndenge mama ayaki komona kaka keno presence ya ngai na charlie ezo derange bana na ye ilfo asala nyonso pour ke papa na biso toka bwana nini akosala aye koyekola sika mutema mabe soki papa aza wana azosepela akosekisa biso me soki papa kaka adeplace mama achange mbala moko oyebi eza na bato bayebi konyokola baninga na bango e bandeko nazosenga soki yo mpe ozalaka na mwa tendance wana vraiment tika parce que nzambe akokonfondre yo oyebi yo okonyokola motu lelo lobi na ye oyebi yango te mama wana bandi kozala soki papa aza wana mama boboto koseka me papa soki kaka apesi mukongo awa na nsima mama kofinga biso kobeta biso ti amoni kaka nyonso wana ezosimba kaka te abandi na kopimela biso biloko me azoloba na papa bano bakomi kolia soki ya ndenge nini bazolia me bazotonda te nzoka tozolia te tokomi kolala ti nzala na ndako ya papa na biso eyango nga nalobaka mingi mingi mpona mama oyo te me mingi mutu nakondanaka eza mama oyo abota biso parce que mama soki atikaka biso na ndako ya libala te pasi oyo nyonso elingaki ekomela biso te mama oyo asali ntango nga namoni akomi kolekisa nde mokolo moko nga nalobi na papa nalobi me papa nsima no mama azonyokola biso mpe apesaka biso biloko te nzoka makambo nalobi na papa papa ke kotuna ye na chambre yango nde ememela biso sika makambo papa atuni ye kuna basololi ndenge basolola biso toyeba te namonaka na ntongo papa akebilanga abengi nga na charli alobi bofanda bopesaki papa na bino rapport bokanisaki ye nde nkoya kolianga sika bozela lelo bopesa ye rapport ya bie
Tomoni azobi misabasani na kati ya romoire ba vere azoke nde kotia na chambre. Tokanisi a changer bien azo sokolo bien nini. Bande kona yo kakaka lo bien. Yo Benjamin ko banda lelo soki ka papa na bino akotiza na yo na liki na ya bino ndako yangwa. Kuna nde prison na bino. Akochi shibiso na kati ya romoire kangi kadena yena bana na ba fandi bazo renye na masolo. Oye bande konanga ekoma continuel. Memu kolowana tango toza kuna nzoka zo lamba fufu na mbisi na pundu. Tango akalikele biloko ebeli ndazo benga ale yaka na fongola. Tokanisa zo fongolela biso potolia ko yako fongola alobi bo fanda wana. Ache sani awa na bana nae bazolia si kabiso kotala kabango na aji wana ya basiza na zalaka na yango mwena kanga mutema izate na kumi kotala ye mama yango peko oliazwa kakaka hati ana munoko meisoki ya ajwi avati ana munoko ilifuwa fete na nobiso na elongi ne ya alie sika ozomo na neti liwana ye kumi mkolo wana sika ngana zo tale na miso ama wabande kwa tama wezangite mama ye wana bengi nga benjame yaka ngana kanisi ke nzambe merisi azo kendo pesa biso pe ya biso biloko kokoma pembeni na ye akanginga na lombo kwa lobi yondokyo ozo tala nga bo ringo sala nga nini oligo betanga kena lobi te mama kasi nzala banda tunga nzala abende nga na kujimu bande kuzo kanzungu ya pundu bazoli hawa atika kezo toka likolo ya moto afongoli kifidiko gana kandisi atazo sala biloko musu gana zote le manda bendi nga bloke nga nakata makolo na ye juwa maboko na ngami bale akotisi bandabo mwana siza metile lo basika krisi silate tile lo oyebi na ganda na munoko nyoso mama za kuna te tango amoni ye moko bapote pasuke da tindi kingai e yangonde banda mkolo wana na banda kiko duteke oya za mama na bisote chose grave na eko la kisa papa bapota ya moto me papa zolo bande na ngati kalo koso oyebi mkolo wana na yoka muteme suki e banda mkolo wana to banda ki uzala distance na mama mama souffrance na souffrance amoni ba souffrance nyoso azo sala tozo kima nda kute po bisika ya kokima esate mama ye kokosela kasika biso moibi mboka mobimbe ye bangana Charlie tozalaka miibi moibi e moibi eloko tele ebungi ata azwi eloko ye moko apesi bandeko na ye akolobakaka ngai na Charlie nde toteki souffrance wana eyango ngai bandeko ngai nalobaka yango polele bisika nyonso kolobake vomie nga nazala na mama ke papa parce que omoni ba papa bele bazalaka ba negligea et surtout soki mama ya bana si alongwe bolingo mingi ya mibale bele zalaka soki azomona mama ya bana aza wana wana azo sepela na bana mais soki abali moti ya mibale yo mama oza lisusu wana te bolingo ya bana nayo kozala na ba delestage meme papa azalaki pembeni na ngai menzoka aza deja domine na mwasi na ye ekomi shosho na biso kobeta pe biso ti eye kokoma mama moni moibi oyo azokosa ezosala kaka eloko te mama aye kokreye kindoki na kati ya ndako ebandaki ndenge nini bandoto o nazolota mabe nazomona bitumba boyela boye bandeko zoka zo baluka nyonso wana po aya kolobaki nga na Charlie toza ba bandoki tolata kindoki bandeko abengi na banganga zoka si akopere na bango banganga pe ba iko confirmer ke bano baza mosika eso ki vi na bino zo bebeza bango baza mosika pe kindo ke na bango mutu atikela bango ya ngweza mama na bango bandiko na ngai mama bandiko lela sika papa koto ya tuni nganga sika to sala nini po kindo ke si la nganga zolo bana papa papa sokeza lakabano baza yanga na ndenge nga na zomo na nivwe kindokyo nanganga na koko kangote mbele na bengani bango papa koyoka ndenge wana lobi ndenge kaka yonga ngolobi kaka na minute oyo backend mutu na mutu adebriye place koke bandeko na age ya 6 ans 7 ans ozo benga na mwana akokende wapi bisika akokende zate zalata fazere na mboka ya munene okozo atamwa veranda ofandi mena village suka mboka ne bande libozo mona sikoko kimwa ipa ya nani bango nyoso bayebike babengani bino pona ki kito tofanda libanda tobeta libanda a peu près ata ba 1 mois mukolo moko mbule zo beta na butu ya bakake nde papa ye kozongisa biso oliazo misa biso na ndako kamanda kubatonga pembeni ya basoso babokolaka basoso kuna ba mabata ndaye kofongola jwe litokwa chekuna lobi kobanda lelo
yabino chambre yangona to fanda kuna na basoso butu sika basoso komatela kabiso na likolo ya doke to kola ndenge wana e mama prive biso ata kopo na eto simba te batiene biso ya biso kopo kuna sahani na nzungu moko na asia siza mwana kolamba ndenge nini ngai siza leki na ngasi kakobi bakatra sika kolamba ndenge nini ngana zo obligé na lamba kabilo kwango ezobela te tozolia ka ndenge wana mwaye pe akosaleza te a prive biso pe bazolia papa pa zolia amoni biso to fandi kuna biso kaka mibale oyebi bandeko nanga eza na batu bazana makambo na nzambe pona konyokola kabana baninga to fandi ndenge wana neti to bota mate neti tozana mutute tina ndenge yeko koma na niveau ngape mutema mabe kote linga paske na moni souffrance eleki na lobi na Charlie ndenge bango bolia kabo pesa biso tale luka ba chasse Charlie akeko lokota ba chasse to tondi si zero na tiro na basa ya mambetu bandeko soki mama kaka sali erreur azola mbatika kuzina abima bandeko na kolokota chasse nyonso ekozwa na maloboko na keko fungula na sopi zero na kati ya biloko mwepe bango bale ya biloko ezate o mupepeende nzoka mupepete na zo tchofa kuna tango na moni pe azo nyoko la biso ndenge oyo pe azo kena ke eglise nga na lobisha lingomba ya ndenge nino zela na zo pasula bilamba nyonso akende kuna te bandeko na koloba tsoki bakeka kabilanga yena papa na lobe ashali kende kuna na zela bilanga soko moni azo ya kuna ganga po bana na ena no mayele ya kofunda baza na ngote soki umoni kaka zo ya ganga kuna na sote ata na fenetre na bimu bandeko shale ya kofanda kuna ngana koti na ndaku na jilete pasola maputa pasola po ba yeba teke za jilete po soki ba yebi jilete wana mato ye katani na kozwa sika ba bisika nyoso na sina kati kati na na jilete na bandi kolia yango na mino po ba yeba mpuku e baba naki kolo ba mpuku ezo sili sa bilamba na kati ya ndaku bazo tia kisi ya mpuku mpuku ezo sila ndezo keza mpuku te Benjamin e chose grave mpuku yango e pona kakaka bilamba ya mutumo bandeko na sili sa bilamba na ye tu suka na yango bandeko tokola na basufrasi ya ndenge wana oyebi nyoso wana otere na yango eza mama na biso oyebi bandeko nanga tango sike ye kokoma age ya biso kobanda klase mama ye kotelemela papa alobi soki kako tie bana mibale na klase luka yo moko ndenge akotangisa bango me soki na mbongo ya bilanga parceke kuna na interieur activité principale eza bilanga po ozwa mbongo akofutela bana minerval elifoka ya bilanga oteki biloko ya bilanga nde ozwi mbongo mama kote oyo atie kale alobi soki kaka otangisi bango na mbongo na ngai ya bilanga libala ezali nini papa mpona koboya libala ekufa te aye kosakrifie biso atiki biso mwaye totanga eza te mama alobi naza na interet na bandoki na ye wana te bana na ngai bango oyo bango nde bako sungaka ngai oyebi eza langage mabe soki moto ozolobaka ke naza na interet na bana wana te mwana aza mutu un jour okoshanjaka maloba oyebi bandeko nanga na ndenge mama aye kokomisa bana na ye akotisi bango klase me biso mikolo bashomere boye baleki bazomata klase biso tofandaka na biso bamama na bainteriere nde bakendaka na biloko na bawenze parceke kuna na bainteriere mboka nyonso ezalaka na zando te eza parfois bokotambola ata 10 kilometre nde bokoki kokuta mwa zando sika bamama nde mingimingi bakendaka bazando na biloko ya koteka mama soki ake kuna akipaka nga na Charlie te soki ake kuna kaka ye na bana na ye na papa sika kote oyo bilamba nyonso ebebi o mama atikela biso ilfo sika ye asomba me ye kote oyo asombaka te ilfo bana na ye soki balati bilamba balembi nde asundoli aye kopesa biso bandeko tika probleme eza nini bana na ye baza bana basi ngai naza mwana mobali me nazalaki oblige ntango namoni eloko ya kolata eza te naza oblige nalataka bilamba na ye ya bana basi e nazalaki kosala nalati bluse ka ndenge wana me ya se nazwi tonga ya maboko na kangisi awa na kati jipe komi kilote nazolata tina ndenge papa ye komona soni sika bato bakomi kofinga ye ezo bamobali mwasi ya domine yo bana nao mikolo wana mele basi baevolue na klase soni nde papa sika aye kozwa na retard aye kokotisa biso klase na ndenge na ye ya kimobali mama alobi kobosanaka ata mokolo te kozwa biloko na nga mpona klase ya bana na yo ye moko papa kofutilaka biso soki asali kope na ya kimobali afutisi na ndenge tozomata klase malembe malembe na ndenge koya kokoma ane scolaire 2008 2009
ane wana ekzokuta ngana Charlie to zolongwa chika deuxième cheo potokota na troisième. Ezo ya pe kokuta bana ya mama koto bazolongwa quatrième, deuxième po bakota cinquième. Bango balek me bazali boso na biso po bazana mama. Oyebi yango na lobaka mama ya mutuaza mama ya mutu. E na zoloba mama soko tika deja bana quelque part. Oh bazala na papa na bango lelo. Luka mwae ya kuzongi sabango. Vomye mwa na zonge paya papa na yasi ya kukisi ata kenza eza pasabe. Paske ya komi deja na mwama yele ya kudebriye ye moko. Mebo mwana kotika kamwana na paya papa te. Uyebi tokola nenge wana. Ane wana ya 2009. Totangi bieti na feane. Kukoma na suka ya mbula bakambie kole balobi mutuwe ya zana nyongo ya prime ya kosale examete. Eye kukuta ngana Charlie. To zana nyongo. Zonga pebana. Ya mama kuna baza pe na nyongo to songi na biso biso to kipaka lisuma kamuna bangote to yuko hebisa babake examezo banda lendi balobi to kosala te po tuza na nyongo papa zalaki na mbongo teme zalaki na 3 bidona ya mafuta mbiru akangisi na velo akeko teka na zando zamba sali grasi basombi mbongo azui eleki nyongo to zalaki na yongo ayena ndambo kaka ya nyongo apesi nga lobi bomba na saki okufuta pepo na leki na yo. Na bombi na saki na ngaya kon. Mosusu mbongo na ye. Asungisi na poshi. Nzoka bana pena turu na bango bakeko yebisa mama kuna ke tozana nyongo. Mama azape na mbongo teme. Azana depo mobima ya losu. Losu ebadima bele chipe nesima tuatia. Yepe abimia bandiko luka bakiria losu. Bandeko. Nzoka nzambe mkolo wana alubina zuyo. Kiria ya losu azomona na te. Akitisi na talo aloso memutuwa kusomba aloso azate. E komi dimanche ake eglise. Paske azalaki kozange eglise te. Ake eglise kokende kuna azongi. Abandiko lukata mutuwa kodefa ye mbongo. Po si matango akoteka aloso akuzongi seleme. Mutuwa kodefa ye mbongo. Dimanche na butu. Zo katango amonike lendi deja examezo banda. Akoteli papa. Na moral e yango na zolo ba mwasi mabaza la kana mayele mingi ndenge papa lo bakake moral o ya beta ye na ndaku mwayaka ngela ye motema o mobali na ngai kotangi sabana je terea biso ba ngonde ba kusunga kabiso tala mbongo ebele tupungisi ndenge yo zana mbongo ya mafuta defisa nga mbongo wana bana basa le examen e apre na koteka loso na zongi selio papa lokola yebike loso zana ndaku. Mwayaka nga mteme zate ya zwimba mwa sali nini. Badefi sali na chambre na bango. Mbiso bando kiba isola biso libanda to yeba likamwa nyongo yote. Bande konanga. Tomoni kaka to bandiko sali examena bana nae. Ide na biso azwaki mbongo. Zoka badefi si epa ya papa. Examene sili to bandiko zela mkola proklamasyon. Prua juu. Ava mkola proklamasyon. Nde mkolo makamweko yako banda. Mukolo yango papa kenda kibilangatia za lake pa kamarade neba zo beta masano ya dame. Tomona boy papa zo ya naba tumisa tunaba velo. Zoka bakile ya losu. Baeko leka biso ngana Charlie tozo sakana awa. Po to sakana kanamwa na mosusu teto kole isa eki ndoki. Tozo sakana wana. Baeko leka bakuti mama zo sokola basani. Batele mi plus mama za. Toyoki papa zo lobana mama wo. Toteka loso. Toso mbe labana bilamba proklamasyon. Ne mama tunye bana nini. Biso tozo sakana wame matoi na biso. Eza kuna. Tuyoki papa lobi. Si bana nyoso. Tango sika tuyoki ke bana nyoso. Doke na biso bazoso mbe labiso nini. Olieto kalme sengo na biso. Sika ngana Charlie tozo te. Wow. Mama mute mambala mokwe longye. Chanje. Aba luke li papa lobi mbana nga yemisa na nonga soki yopo kominoki. Tango alobi papa zoki yope komino. Esali sika papa kanda alobi. Yobe nga ndoki na sanse nina alobi. Yo yebi bano basaba ndoki. Pepa ngonde basali vina. Biso eza la pasi boy. De yo yake no loso. Nangana sobe la vrema. Soki yope komino ki moninga na bango. Bozoli nga boli anga. De yebi sanga. Esali papa kanda. Babandi ne chitire ema. Na chire ema onande papa alobi. Bo sise komsa futa. Nyongo nanga ya. Ya mbongo defaki. Na sobe la bandoki. Nanga soki yope olingiko. Sobe la bana na yo. Osombeli bango, lilo ba mama zolo bara papa soki nyongo wana na defa pona sombela papa nanga pantalo na kufuta kame. Soki kaa pona klasi ya bana na kufuta kayango tebo sana ngo. Ah, nde pape sali ye kanda alubizi elashi kanabi misalosu. Mama keko tele manaporte bo, akangi maboko na leto na poto, akangi. Nde papa bendi ya kwe, kokwe ya kwe,
Oh, atomboli kantine ya mama ya salijo ya zalaki kosoko la basahani. Oli asope la papa mutubazo swana, mutubazo bunda. To asope la tabizo bandoki. Lokota mai wana sopela neba kileoyo. Bino miibi bolongo wabo, lona kiloso hao. Bilamba nyosho ya bapa yepoli na mai. De sali papa sikakanda. Azola nepo abeta ye. Ya zozonga shima. Azotala na mabelete. Eko glise na nzete ya bambu akwei. Kotele matele mina bambu wana na maboko. Zoka bambu ezo kisakaneti machete. Alanda papa kwa yako. Kata papa pota wa papa akwei. Amonike mtu azoki makasi alimia kima. Bakile aloso bakangye komona ndenge polisa ke bango bakangye ke okokima te na ndenge nana salito badiko lela papa ye kozwa makasi bakile zo bima mingi ayeko kweisa ya fandele na libumu abandiko beta he shali epesi kanda kaka bambo yazo kisina ngo papa lokola papa fandele na libumu makolo na ele kisima ya papa shali akatisina simale kaka bambu wana bandaka ko beta na makolo na yo kama mama bandiko lo banabi no pepo ko chingana bangi baske ngande na za like ne mi direct na ye na lo ki yo shali lo ngo ko so kya moni ke yo ndo za like obete tango bitumbo ko silo ko kende wa shali lo mi tetika na na ko so ki liwana kufa na bendie na makasi la coach ese na chambre na biso automatique ko lambe to fongoli fenep to bano tala ndenge papa obeta oyebi na ebi te so ke sengwa ndenge wana ekozonge la kangali susu moto ya nyoko lio des années bongo si komo na bazo nika ye oyebi so ke papa tuti ye omoni nanga na jali na ndako to zo sote wo papa bakisa mosu ko tika te duba ndoki wana bakisa ye oyebi esengwa na nga na lobaka meme abona ndeko pusa na te na sepela mukolo wana zoka kobeta papa zo beta ye mino mibale ebukwani melongi deforme batu tango bamoni matile komi obima ye na zolo na matile ba iko kabola ko kabola wana atele mabwalo bi lelo eloko lukaki ozomo nango nangai na bandoki nayo nayo tozangi loso zela na ziki sandako lokole zalaki abatole teza bandako ya bakasa Jua moto po ya kubwaka likole ya ndako. Na ye na papa bakomi kuwele la. Na kuwele la wana. Ye abuwa kisika moto na. Na moshika. E kwe penza likole ya ndako. Nde papa sika sali ye boye. Jeno ye ye kututa ya wa mtuwa kangani. Sope la maya zo bujete. Ba memie mbangu na hospital. Poto zaraki na mwa sangra li sante na katia mboka. Mema ye kuna. Badu koko kedoko makuna. Ba minga nga ba reanime. Ba che ba sherumu za basari grass. Mtu abandiko pema fongole misu. Papa lobi, ah, lelo na zaki ko kende prison pona mwasyo. Eloko epesye mtu makasi loso. Ndenge azo zela serumu esila. Ezo kazona zonga koteka loso. Wana bongo total eloko ekopesa ye mtu makasi. Atiki ye kuna, aye mbangu. Tumudika papa zuya mbangu na bakilia. Teka loso nyoso akomboli na ndaku. Tale bele ambongo. Papa le ase la kanda e kita. Papa lobi loko la mwasho ya zo kisinga na zo sale eko. Zwamba ngonyoswa keko bombe pea kamarade na ya lobi na kamarade eko. Yebi sa mwasi na ngate keko chonde mbongo eza. Abende kaka ndambu ambongo. A lobi loko la bana na eba tondi sibi la bana ndaku. Nde azo boya toso mbe la peba opo babota mana mamate. Nenge zabwe bana na peba kolata tena zoso mbe la ka bana mi bale oye. Papa kende magaze so mbe la kaka ngayi. Na chari bilamba de première fois na mona bilamba ya sika na chasse bandeko na yebite soki esengwa ndenge wana muto yo lataka ba blouse olataka ba jeep bomwe lamba ya yomoko na kati ya chasse oleto sakana to jui bilamba to koti na chambre to gomo me mangonde lokola bana oyebi baleki na biso babosa nike bango tango balata ke sala kabiso pass bango bakomo lela tango bazo lela ekomi po kwa mama ye wana zo sala nini ko ya kozonga visite ya liboso na depo ya loso atala bwe depo kao bima zo bima boye atala bisika nyoso babombe la kambongo ata sanfra atala bana ne ma yezo bima na miso nini o papa zo meli ka ba ya ya bila babo akoti mangwa lukina babaliza bana ne amoni elambate ko ya ko fongola rido na biso na chambre na biso akoti biso tozo mema le aloko azolo bana presence na biso azolo ba oyo neso ki liwana kokufa eko sale mate abimi ndoka maloba wana satana akotelie oyebi bande ko mama mkotike na ka satana zelate akota na mtema nayo ndoka maloba wana mama sika afandi libande exe ya kanda alobia ndonge mobalo asali koponga na zalana kimia il faut kakabano oyo na elimine bango
ndenge ezamwe kaka bilamba oyo asombeli bango kaka yango nde bazokundama na yango akekoluka poison bandeko na ngai epe na biso na este bapoison ezamwa mingi eza na poison moko bazobengaka karwa bokarwa wana na mwana muke basi bayebi yango batraitema bato nyonso bayebi yebi batraitema mama monike soki natyeli bango karwa ya se facile bakobika eza na poison mosusu poison retardé bakotyela yo na, na biloko lie ou bien na porte ekosala meme 3 mois 6 mois eza na nzoto moyebaka te mais ezolia yo muke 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 mukolo ekose manifeste na kati osiosila mama moni wana eza retard nde akekoluka poison oyo biso tobengaka yango na soyeli bulongo moto me bajeune nde basi bapesi yango nkombo ya kano rapide sukisa ndenge toza na 7 heures soki balesi yo poison wana au lieu soko za na ngolu ndo komona 12h ou 13h et yango mingi poison wana boko mona olamuki na mutu bie bosololi boseki mais après 2h zo yo kabutu bozala ki na ye akufi akufi ndenge nini o akoya ke o tension zo ka tension de poison mosu se se koma ndenge wana sika mama monike solution ya malamu ezaka ka poison wana boke de libela poison wana batela na kande ndenge to shimba ka lutu na côté à l'oboko ya lutu ndo côté litanga kaka ya poussière so côté na biloko mutu azata ake parce que l'équipe même acide na makasi mama excès ya kanda lukande mulangi mobimba ya peni ya poussière ya poisonna aye ko bomba na sia matela ndenge ye moko alobaka parce que ye pe ne kaka na église ko tatu la ndenge za ba confonda ki a cause ya ba mama ba nyoko la kabana ya mibali oyebi alobaka ye moko ke poisonna ebeta 2 jours na na sia matela place bazolala et chose grave 2 jours wala bazalaka na retraite de l'église na bango azoke ne pe retraite e yango ebangi sakangai komona bandimi pe ya ndenge wa na zolo bana yo claire mama papa ne kozawa na tongo ya lelo yeba na kati eglise banko ipe babombani eza na mutu mosusu nzoto nde eyaka lingomba me mutema na ye eza mosika na nzambe po mutu oyo ayebi nzambe akosala ndenge wana te eyango parfois nasololaka na ye meme mateya ya 2 jours wana ezalaki ata kolobela oyo eloko te nzoka mutu mabe ata ayoki mateya acacaka te atikaka mpe nzela na ye te oyebi mama azoyoka mateya me poison na se yambe et comme il m'a la proclamation papa le bibola tabela bana bino na kende kotika bino proclamation nana lati ya sikana charlie ben bana na ba lati akala toke proclamation na papa tika liye sima aye kolamba fufuna nyama mboloko alambi na nzungu moko biloko ebeli aye ko kapola basani misatu sani ya papa sani ya bana na mibale na sani ya ngai na charlie na zolo bana yonde ko kachi na kolo soko moni mutwaze nemi na yo keba kame meshoki azo sale no bolamu zoka bolamu nyoso ya munguna ezanga kama bakuna kachite mama oyo afinga kabiso meme pona pondu aziki sanga maboko pona pondu mendenge nini lelo bolingo zoka bolingo nyoso ezalaka bolingo te kokufa kana koseka te mosusu akosekisa yo libanda mena mutema na ye azo ina yo mama oyo asali jena basani sani ya papa tye misuni mibale sani ya bana na ye moko atye musuni moko na mikwa me kokoma na sani yanga na charlie si morso sani wana ya je plein na misuni bandeko nzoka atondisi misuni wana po ntango tokomona tozala atire na ebele ya misuni zwa mulangi na ye ya poison eleki na dose ya balusi lokola eza poussière ekoti na biloko koyebaka te atye yango likolo ya armoire afandi ndambu muke ya poison etikalaki ake kozongisaka na se ya matela afandi na ye bandeko na ngai toza na proclamation nzambe asali grâce biso nyonso tozwi papa komona ndenge bana na ye nyonso ya ndako bazwi azwi bakamarade na ye alobi boyanakele kosombela bino masanga ye kobimisaka mbongo baninga bazolangwa biso tozongi na biso ndako koya kokoma na ndako tokoti na ndako ngai na charlie po tolongola bilamba ya sika tolata ya, ya kala zoka mama lere amoni biso ndenge ye moko alobaka alobi ke muteme ebandaki koyoka somo azobanga amoni sika ke liwe ekomi pre sika somo wana abandisika korezone ah, soki bana ya mbanda nyonso mibale bakufi na mokolo moko bato bakoremarke ke nga nde nasali boye ndenge eza boye nasalela mayele moko akufa lelo mosusu akufa nsima na ndambo ya poison oyo natikaki sika nani akende liboso atali boye mutu bakumisaka ye héritier mwana moko ya mobali benjamin ilfo nano ye akende bongo nsima leki na ye alanda ye nsima ndenge eza boye komsa charlie alia nano na bana na ngai
ye neno akende. Mama sali programme na ena kalendriye na yeke oyo akufa liboso oyo ala andasima. Akuraya azo sale la taba soso oyo aboko la kanzoka azo sale la batu. Me abo sali ke nzambe pe azana oyo ye programme. E yangona zolo banayo mama, papa, batu ya mokili bako kane la yo bako lo bandenge nini me yeba nzambe azape na oyo ye pro. Pe ya nzambe nde yaka kubuka nyoso ya... Ayo mabendenge nini meshoki nzambe ya boi eko sale mape te. Meso nandako toye bite kobima na zobi mana yoki alobiba jame biloko na hako lieza likolo ya rumwa. Ale yo Charlie zwa ya bino pembeni wana na baleke nobo lia. Na yoki penza muteme tuti nga natuni mama ah. Lero isu mkole sengo kaboli biso ayemba ngufinyanga matama mohibi yo. Tala nenge bana nangaba koti pona yo lia kebele. Nga nakanise bo parfa kaboli biso na zwi biloko na kitisi. Atiki ngai na fongo la kifiniko tala misuni yaza na porte zoka tina ya kufanda na porte pona pesa bana nena biloko yote nga na mwoni ebele ya misuni eleki na tuni mama biloko ya ngato ya papa alobi omoni nenge olenga kashoki omoni biloko muhibi tango alobi nenge ona nga alobi sitadiri ya ngai na sokoli mambo na lingi na shimba na lia na mutema musuwe alobi kena noko talo achili baliki na yo na tele mili susu wa wanake bande kuzoka badute nyoso ye za nzambe yango na loba kabaya ya omoni ba prezate yo biloko atan mama na onda alamba kyango soko yo kidute tika eloko ebomisa nga lokosu ya misuni oyami bande konanga lokoso batu mosusu atazo yo kapetie kimi yo yaka na na pilipili na zoyo kababete yaka na na mungo yo yebite parfum nzambe azo epanyo yo na ndenge wana ele mi na keko tala lisu bana na tala bwe batu misa to musuni moko na mikwa nga mutu moko simo zonga na lobi ha mamo ya salinde confusion musuni moko wana ndeza laki ya ngai oye belende ya bana nzambe merso kanisi ngai ndenge asali confusion wana sina dame etikali banda mkaka ne bandele na zoyo ke logo tina zoli ya kaka jina manorma meloko la poazo ele kaki tango sika na zoli ya nandia musu na ligosu ya mi bale ya misa kokoma preske na suke ya misa na kumo yoka gu ya biloko na muno kwe shanje oleza la nengi na zalego yoka na kumo yoka ngaito ngaite bololo te bololo te bo na zoli ya kaka kumi suni bandeko na sili sa nyama wanate na kumo yoka sika moto na kati ya munoko zo kaloko la poje ni kage zo sala deja bapota na kati ndenge moto eziki saka bapota wana na kati ya munoko na kumo yoka moto wana ezo kitati na kati e yango na zo yoka pabeti na kati ya ligumunga na lobite na sili sate na sokoli mabo na likitika na tele mandeli kumwe kanginga na lobi mama na kufi baliki batu ninga nini ona zoka libumu baliki kendena no kupema parfande geto le nao banda tongote na keko pema bande kol pema ekota wabi nga nambe toto komi kubaluka na zomona vertij vertij wana na komo ganga ba namo na mama yego tele ma na port afungoli port ya lobi ya benjame kindo kinaweza ata na soni te tata mukono ni nozole la namoni. Nalubi mama isa kindo kite mama. Nazo kali mumu pasi mabe alobe awa moibi. Mishika bo liye liye kuna na ma proclamation place bo ziba diplome. Bo liye liye na mapanga baninga na bino koyali susu awo yeko bakisa. Bo liye bele wana. Tenga nalubi ha mama tunataba grasi. Po mwana na ya ligoso grasi. Tunataba grasi. Eske tolia kezika. Ko liye na biso ligoso kwa bino koyo pesi biso. Zonka maloba wana. Mama abimi atali alobi ha. Ndenge mwana wakangaka munokote tango papa na yako yana milangwa ako yako yebiseke baliake sika teka kawa nde baliaki wana mobala ko yeba kengande na bomeli ye mwana ndenge zabo ilpona sala nyoso na boma ye avanke papa na ya sala nini mamole atika ngana kufa malembe na poazo sia chelinga mama ye kozwa decision ilfo abuka nga kingo ezana batu bazana mutema mabeko lekana ndoki ya butu mama zwi liputa na mone mama tiki bana libanda azokota bandeko nanga mama kokota ngana kanisa zo shipatanga liputa pona zo kapas mena poasa mateli ngana mbetu zo kaliputo oyo poaya kokangana nelongi na mone longi na yete mbala moko na yukika kwa mutu na kingo na fala na fungula miso boye elambeshe kanginga nelongi bande kwa zofinya zofi. Tango na moni pasi ele kinde na komi kobeta makulu na mbetu pupu.
pour nzoka baleki bayoki komibwaka na nga wana nde balobi nini na ndako bazo ya bango nyonso lokito wana ayoki akwa sundolinga ayeko kagela bango na porte otobima na zalaki opesa ekisi nanga moko na yoki abimisi kanga rezolekela nga nazo comprendre te nini ezo salema kokoma libanda atindi bana boke de kozela nga nzungu epa mama mapasa place atindi bana nasuka mboka nzoka poye permettre na sima a achevenga oyebi bandeko Charlie nzoka comprendre deja ke eloko moko ezo salema ya mabe Charlie aboye kokene koboya wana ye na Charlie ekomi bituma na bitumba wana ne leki na ye abala kaka deuxième maison après biso tome sana na ye mama leki tokoli na maboko na ye bandeko nzoka enemi na yo soko moni mutu azape pembeni na ye yeba yepe azo enemi moto nyoso azalaka collaborateur ya enemi kopusa na la kayete nzoka biso tozwaka ye mama leki nzoka tango toza ensemble mama leki me ye na yaya na nzoka bazalaka pena ide kaka moko ya kuboma biso alors tango ye nde yaya na abendi pembeni ke na sina peche poison me il faut kaka kufa na rate na kokangeki leki na lobia uzalaki muto benga nga wana batu bakumona meme gorge vimbi zela ngai nazo sili sena 5 minutes yesi kalati bitumba bandeko nanga namona mama leki akotelinga Benjamin nini nalobia mama leki nazoka mabeme mama zoka nganga ikingo aseki kaka alozo yo kandenge na lobi papa alo a passion linga ke bo mapenga bi mana sale ro kisho ebi kisakinga tangu wana yo ki mama le kazo sale langa kishi na sepeli na tele mi kisi yango nini mai ya lavma mai yango kishi ni mazo tia na mai balobio pilipili nde sokola kalibumu tala liboke ya pilipili biso to benga kango tomboki mena ekwatere babenga kamwa shinoki ya milai boy tute yango de pilipili ya makasi esanzi saka meme makila oyebi mama tuti pilipili wana sopa na mai batamine sika mai wana na na kayungilo sika makasi nyosha pilipili sieti kali na kati ya mai o tungola bandeko mai wana lere kota na libumunde ko pambana na ngana perdre connaissance na ndenge basopela nga mai basokoli balati singa bela baba beta kagaka basolo na za komie bate ba meminga hopital kokoma hopital e ba minga nga pe alelo olena no basa l'examen ba yeba mwana zo bela nini bango kokoma kaka serum koto serum no kamutu apazo soki boteye serum bobomie wana kufi lobi kwe kozala lisusu te bande koko tia serumu batie apre kelke minute ya serumu kokende na nzoto babandi ko remarke libumwe bandi ko film ne ite wana ya kamo hopital wana lobi ah me bano bochika programa zo sikome pasi nine kokomisa mwana tina ndivoe bwero no na miele to paske miele eza ele mamo ko tusangisa kana ba traitement ya poazo yaka na miele boye meka boye bande konanga mbange boye kufungwa munga ngatiki nde abandisika ko koningisa kagazo bele na Benjamin bande koko benga munga ngawana ndenga na komi uyo kangone chibazo benga ngana ni bulu osika na ye bate wapi makasi ye uta mala mungu na yeko situ kaka na fungula boye patwe bele mazingelinga nini oo zo bele nata ya kweli bumbwe vimbi na kanisi sika fenomene nyoso ba mama basalinga na bande kolela ole papa na matu na ngo zo lela ni papa komona kandenge na zo lela lobi na bande kone nyoso kengo toke ndo luka bambongo maminga kabazu senga mama batela mwana garde malade hopitale kaka ndoki oyo azo bomangai yende garde malade makambo mosusu asala nga na hopitale na kokakata koloba te ozomona garde malade ye soki azo telema po bafanda kaka pembeni ya mbeto ya malade na ye ole atelema asimbata mbeto me ya kofinya ndenga libumufuu atelemi tonga ya serumu eza na misisa me ya kolongola yango soki atali kaka bato baza distra alongola yakotisa yango na misuni minganga bakoremarke serumu ezalaki bien me bakokuta ese vimisi ah kasi mobulu na ye moko nde ezoza nzoka ye mutu azosalema biloko ya ndenge wana oyebi na souffrance wana nde bisika liwa eyaki kokuta nga na kati ya nini yopital biso tomonaka mutu azokufa nzoka toyebaka te bandeko nzoka ava mutu akufa eza na bamakambo oyo esalemaka e nazoyebisa yo moto nyonso oyo akufaka ye moko amiyebaka te ke nakufi non meme ngai mpona yeba ke nakufaki eza ntango bayaki kozongisa nga melero nakufa na hopitale nga nayeba te bandeko na ngai namonaki kaka neti baye kozwa nga ke tokende nzoka kokende wana awa bamoni nakufi oyebi bandeko na nga nzoka fenomene ya liwa wana na kati hopitale
Et nous, quand nous sommes là, qui nous sommes mais nous, quand nous sommes la porte hôpital, tant que nous sommes là, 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 si ka kotele mawana bakomi koyemba nzembo na bango wana ezo penisanga mutema moto nenga na komi kolela bobenga na batu wana balongwa na makelele wana mutema moto batu batali na porte mutu kezate batali pe batu bazoyemba te balobi benjamin yo zola kisate biso kindoki nayo banani bazoyemba yo omoni banenga nande baye yebisa bango bazosu akaka na sense ya kindoki nzoka ngana zomona biloko ezali susu ya mokilite nzoka mutu kawana nde akuya kozwa ngai. Nana soye bate. Oye mi bande kolaga. Apre wana na mona na likolo ya mutuka. E loko mokwe bi mel neti ekra. Me na mona ba imaji. Na ba imaji wana na moni ngayi mutu na lali na mbeto. Me na zo ki mambangu. Mwasi ya papa zili banga po abambanga. Nenga na kumoke. Nga kumoke zeli wani neti ka ngayi. Kumo malate. Batu sika batali kote mama afandi. Bala bi kindoke. Tala place mama afandi. Yo kose la kape mamo makamu. Tengo wa mwone exagere pa keko benga minganga. Po yana ungo yoka malazi na bino. Zoki kendoki na hezo kini. Munga ngaya kuyoka lobya pasi yoye sangani na malaria plisi plisi. Yango nezo lo misabwe. Po yana doze ya malaria. Yaka na doze ya malaria. Noka minganga pe bako saka batukaka. Na ndenge batanga zoka bilo mosuse za laka spirituel. Bende ko bazosu wakaka malaria. Zoka iza malaria. Tenzamba zo lingande ala kisanga lelo. Zoko zo kufatala mutu abomi yo. Yeoi. E yango soko mwone ndeko na yo afa kufa zolo. Bela yoke no nazo mwona kingandi la eza la kaya solo eba tumosuba komprena kango dena sima tango mtu wasi akufi uyemi bande kuna nga tango sikabatelo na mwone loko wane yeko longwa nena mwona nasea mtu kawana nyama mwokwa bimi lukola nkoi akote lina lakato pita atiki bambeto nyosu ya bambalada yeka na mbeto nanga lungoli manzaka tala manzaka milai minu azoli katika ame manga nina lume he na bandi bitumba na nyama wana bande batu nyoso baso mwona nyama wana teka kanga olia batika atanga na beta kayeme bangoli suko kanga kanga maboko zoka bangoa baso mwona kana zo bunda dale vide na zo bunda na liwa zoka ngana zo bunda na liwa tena zo mwone loko ye zo bundi sangai e yango parfa po mwona kamutu mwosusu wa baku faza komi buaka buaka komi beta zoka buaka kapamba teza na loko ye la kaye e tango wana na bandiko remarke eloko mibale eloka liboso makasi nyoso ya koloba esili mwaye lisusu na bimisa maloba na loba na batuke nazo mona nyama ezo simba lisusu te maloba nyoso komi osike la kana kati na ngai eloka mibale lera kaka batu nazo bunda bazo kanga kanga neko sila ya makasi nyoso ya nzo na yeko tika la kaka wa ma donke nzote komi neti libanga mwaye mame ako tombo na mosapi ezo simate me loko mi balende tika ezo sala kaka miso na matoi na zo yoka biloko nyoso bandeko na ngaba zo loba na zo mona pe bango me na zo mona pe tata wana e nyama wana webi tango na zo mona na lembi ndeko wana nena taliliko na talawe batole hopitale nyoso komi vitre eh. Na situki chikano na kumi kumitu na ekumi fitre mwe. Na zomo na tima pata. Ah, olo nika mwoni. Na mwona singezo talikolo. Bandeko. Singa wana na mwoni mtu mwoko azo kita lati bilamba ya pembe. Azo ya mena mamboko na ya zana biloko mibale. Koto ya zana livre. Koto ya zana fimbo. Azo kita bandeko ngana azo kanisa mtu nzo kaza anje. Melokona nano ngai na mwona nano anje te. Mwoyena ye baki aza anje. Zate ayeko tele manikolo. Nani oyo azuma na moko fimbwa beti nyama oyo bala mi bale nyama ona bwa kinga akimi nde mtu ana bengi nga Benjamin bati ndinga na zoya na situki nani oyo ya bengi na tali tika na kobunda na tale longi na ye bande ko nayo ka ba mama ba komi kolobisana hobo kanga mwana miso akufa miso polele te nanga moko na yo kili loba wana sika na zako mitu na nana zo kufa to bango ba somo na reality ama na lingisi kana lo bana bango ke nana zo kufa te me botala mtu na zo tala makasi ya koloba ezate mama moko alati kuraje mala moko atia ye afini miso akangi me na tura liboso zamba ye ko pesa nga makasi lisusu na ye ko fongola lera na fongoli miso na moni li deja mtu oya zalaki likolo azale sukurate asha komi pembeni nanga asha komi nde pembeni nanga alobi nanga Benjamin Telema makasi ya komi Telema sana mbeto ezate yemo kwa kanyinga na maboko afandi singa zoka ngana za ya kufanda me awa na mokili bazo mona kaka ndenge banali shakinga nde ndenge naza oro nga deja na fandi na mbeto ala alobi nanga talanga lokola ye atelemi ngana za ya kufanda pona mone longili pona talena na ilikolo kodomo la miso pona tala ba repeter les sous même parole que
tellement bokanga mwana miso akufa miso polete bande lera bayaki kokanga miso mbala ya mibale ndeko kata kupir yangana biloko nyoso ya mo ya moki nazo yo kalisu biloko la bangote nazo mona lisu bangote mena stika likaka komona tata moko wana ndalobi telema na meki nazo kokate ye moko azo tele misanga lera azo tele misanga nzoto mo bimezo ningana nga ezo lenga kwa yako telema boy maka sezongi nazo to nabiki kama la tele boy pasi nyoso na zalaki na ngwe sili nga na yambi na kiko na sepila lobi papa merci zoko ya ikinde ko biki sanga lobi sava landa ngai bande ko zoka ko lengo na zalaki ko lenga pona tek na tika mbeto zoka ndebo kabwa ni ape mana nini na nzoka lere kaka na libere mbeto awa pe bamoni deja pema esili matange bandi mutu akufi nzoka ngana sina biki na ngai sika mutu ango lepe to kende halobito tambo la kabwete to ufanda na kwe bande nzoka batobo muna kabakufa kabake na kesika tena tango akufi nande nge bobanda ka seremoni oto mema ye na morge nande kuna bino afanda kawana azo mona bino mema kasi ya ye kolobisa bine kozalate bino pe mwa ebo mona ye e yango parfois bo mona ka mtu mosusu ako kufa boye pan soki ngonga na ye nando ekokite boko mona pe basambeli mtu alamuki paske mtu azalaka kaka wana nande nge boko kende na ye morge ye aza wana oyebi bande kuranga tango wana tofandi sika na kwe hopital nde tato ya jui livre ya mukia yaki na yango akangi wana nelongi kofongola misho fongwa mina moni batu me kone sase ya kweye bake baza bande konanga nde zongate nazo mwana sika batu bazo ne na kokwe eti na mabele epe si sika nga kokamu bazo ne lani nalobi ne me mikyo kuswa bango teke na ube isa bango ya lobi tetika bango balela bande kutango bazo ne lani alobi tala kuna na mbeto moni plase uchi na baluka boy nga mutu na telemi na kwen mena moni lisusu nga ne balali singa na elekeli nga nga mutu moko na komi batumi balendenge bandeko na mona kuna bazo kanga nga maputa kuna na mbeto bazo linga nga zoko yonga na zo mona kuna ne bembe na nga zoka nde zoto mamoya nyokola desane desane e yango na lobaka yaya oyo nyoso batu ba nyokola kayo eza envelope pamba zoka molimo na yo mukolo ya liwa elataka zoto ya sika e zoto wana moto ya mokila za na pouvoir e likolo na yango parce que za zoto moko e santu moye pe moto asimba yango e sante oyebi bandeko na ndenge batombola nga kuna bayekoleka pembeni na biso nga na nina sima na makolo nanga metato ya bloke nga lobi koshimba yango te baleki babimizoka bazongi kokende kobanda mata matanga totikali awa nde akoloba ntango na biso kokende ekoki lelo ezalaki introduction nalakisa kaka yo eloko ememelaki nga liwa soki oza na mayele eloko elandela elukelanga liwa eza presque misato tomine eloko ya liboso eza nano divorce ya papa na nani ezala pe conseil mpona bafami nyonso eza awake divorce eza na bakonsekuence ebe yo okobala mobali mosusu yo okobala mwasi mosusu me bavictime eza bana oyo bosi bo boboti eloko ya mibale mutema mabe ya mwasi ya papa eza na basi mosusu babokolaka bana ya mibale okoyeba teke bazalaka ya ye te me biso nde tokweya na pule ya mabe mutema mabe eza na bandeko mosusu ata asambelaka me mutema mabe eza yaya soki oza na mutema mabe okomisa bana ya baninga baboyi na lupango baoya yo nde telefone na tv me ya baninga nde bana misala yeba ozolona eloko ya oyo kobukaka lo bana na motema bolingo kutu soki oankadre mwana ya moninga parfois bayebaka mutu koleka na mabana oya yo boti oyebi eloko ya suka kanda ya mbongo ya loso nde etindaki nzika mamoyo atyelanga pwa lobi nde tokoyeba sika ntango awa na totikali na ange oyo na kati hopital tobimaki tokendaki wapi epai ya nani ekuna nini esalemaki purke bazongisa lisusu ngai oyebi lobi nalobaki deja flash keno basalaki deja enterrema amen lobi bafoto ekoya parceke lelo na preparaki yango te lobi tokoya bakundaki bazipi mabele bato bazongi mboka elobi lokola eza mokolo ya mibale deja nakoloba lolenge nini nzambe asalaki purke naya kobima na se ya parceke wana nde presque mituna ya bato ebele eza abimaki na se ya mabele ndenge okoyeba yango lo lobi lelo nano tosukeli wana elobi deja okoyeba misio oyo bazongisela ngai eza nini
Mais avant tout ce qui ça, donc tant que l'obanazame, tant que l'obanazame, nous lisons au nom de Jésus, Genèse chapitre 50, verset 18 à 20. Ses frères verrent eux-mêmes. Nzamba bongoli ma bewaneza la. Est-ce que vous mettez la taille sur ma bokote? Yoka! Nazolo banayo, maman, papa. Parfois, yo tambo la goyeba kateme yeba na nengo zawana. Eza na batuoyo. Na ozwa, na ozanga. Bango bakotika la kako sepela na yo atamu kolo moko. Koina yo, kotonga yo, kokanela yo, koloba mabepona yo. E batu andenge wana, bazalaka toujours na double face. Na presence na yo bazo sekisa. Me na absence na yo bakote liyo. E yango na zolo bana yo, yeba ke, kangama na nzambe, paske yenda chanja kamabe ezalama. Likambo yeza ya Joseph. Joseph wazalaka mambre ya famine chingana yo. E abotama, parmi famille abatwebele, parce que babota ma zomi na mi balé, et na zolo banayo ye azalaki avant dernier, na katia famille, et tango babota mi bazalaka bien aba yaya na ye, bazo sepela, bazo seka, yaya leki, et mi kolonyo so baza bien, na zolo banayo, et loko eme makama kambo na vi, ya baumoi, et za tango batu bazo mono, zo tika bango na ran, oyo ba mesana na yo, ozo tika bango na lo lengo yo bazuaka yo, o bandi ko mata nazolo bana yo batu susi na bangweza la kabino nyoso boza la ndenge so ki bino nyoso boza ba chomere ba sepeli so ki bino nyoso ba celibataire ba sepeli so ki bino nyoso bo echoué ba sepeli me tanga ba moni ye azo echoué me yo bandi ko mona na ke zo sala nini atabo se kaka ko se ke ko shir atabo solo la kama solo ko koma na ba delestage ya ngonde koma na via Joseph. Avant Joseph François Likabwa Bandoto, il y a un problème, problèmes à la carte. Baza bien, mais mon colo va yoki kaka ndoto eloko ya sika. Et ya mon gana lobaka sembo e signe. Ya mutuko yeba kenza makomi ko sala na ema kambwa minene ya sika. Eza komona batoyo solo la kana bango bakomi ko balukela yo. Batoyo baseka kansamble bakomi ko tonga yo. Yeba deja nzamba komi ko sala na eloko ya sika. Kokamote ya yoka kande yoka na kana lupango ya yoka kande yoka na kana quartier c'est parce que kati na yo toile ya nzambe za et toile na yo ezongenga pona kongenga na yango de loti na na batu baba ye yo bayi na yo batunga yo et na jolo bana yo ya ya ko banga kotonga na bango te meyeba ozana nzambe ya ba ti bango te lere yo ba ye koteka ye avant bateka ye ba boati na no ena li. Amen. Na zolo bana yo yaya. Kubwa kama eza mabete me yeba plaso kukende kukwe. Bible zolo ba. Yesu oto samelaka. Aloko takabiloko ezangi chino. Apesi yango valena. Eloko batubabuwa kaka. Ndeye asala kanini. Kubwa kama nyoso eza kubwa kama teme yeba uzo kende payana. Na Israel bazalako kende kunde bembe me makuta nina ba Asirien. Basali erere bazo buaka ke bembeche kufito kima masas. Ko buaka bazo buaka. Zo keke kukwe na plasi bakunda mosali ya zambi. Tango e bembe simba nina mikwe bembeche kwi. Eta la we bandekone bazo sala nini. Botiki nga po na kufa na zangi tina zira sikangana bino mbamu. Nanolo bana batu mosu bakamwa. Meme bazo kamwa ndenge leloza. Paske ndenge bango balo baka. Ndenge bango bakanaka. Baka nisa ke oko suko oko tika la. Me bazo tala weyo na bango sima sima. Nazono bano batu bako tika yote pasko zala nzambe. Ata batike oko landa bango penasi. Etango bazo teka yenzo kakuna nde bisika nzamba laka ye po atumbola. Aye koko ma premier ministre. Nazolo banayo, tango aleki premier ministre, nzala, sike ye koko te la banguna, ebonga ki bazala. Purke ba mona ndenge, motoyo bazala ki konyokola, ndenge asia komi. E nde nzamba salaka, nzamba ko tombola yo mosika na banguna na yote. Il fa tombola yo place banguna baza, ba mona pe yangona. Ndumba, kokima kartete yo mafingela yo lokater, kokima kartete yo mafingela yo motuabisenga seka fanda
wana kino mukolo nzamba ko sala ndo yeko tika bango. Amen, amen. Oyebi eloko na solo bana yo tango bakomi bafukami tango alobike ngande Joseph bafukami alobi fukami langate na za place ya nzambe te bokane laki ko sala nga mabeme nzamba changer mabwana ezalama na solo bana yo ozana nzambo ya changeaka. Soki to benga ke reparateur de breche parce que nanda kwa reparateur e loko ezanga pane kota kate. Yo zana ba probleme wana ba tunde bazoluke na yo. Nazolo bana yo ko banga bangote ko boya pe yangote parce que za volonté anza eza chemin à gloire. Nzamba lekisa ka moto na zela banguna ponza matombo na yo. Banguna baza escalier. Soki escalier za te moyo matali kolo ezate. Nazolo bana yo mamo yo soki atiela kanga poison te moye pe ngana ko makisasa elinga kezala. Awa papa te mama te mekobo mayo ya bomaki tango azo tia poison azo sepela harmoni na kufi nzembo nina zalaki koyemba nzambe merci po enemi asali nini nene pe bamoni abatie na mabele ba jipi mabele batie kulusu wana lobi ayo eshi Charlie pe bonga makamele loto zawa yo ya tia langa poison me ngayo yo na komi mutako tambola tambola lelo na sina tamboli transipe na témoignage yo de 2009 tilelo sikana yebite la kosuke la kanaba pei combien na solo bano mutu aluke le nganyo joana ko bomoyo ye abomaki e chose grave ye pa kome kosala meme misala na ngai. Amen. Webite ngona ke na mboka moka baninga na biso ba canadien basunga ki ngai ba pesi nga kado izini na Canada izini ya mai na ngai sawa na kingabwa mai moko bo ba komaka ABC. ABC wana eza abbreviation ya Alphonsine, Benjamin na Charlie. Nde na tiango, pona nde na tia Alphonsine, po yenda tielanga poison. Pona poison na yende upesinga kompani, lifo yepe azala. Aye bake, nzambe, pasakana kana ye, ye. Pasakana kana ye, mama papa. Kobungi se likia na yote, kobungi sa kondima na yo. Banguna na yo, bazawa na pone entere na yo, e bazo luka, elevasyon na yo. Tele matoko de l'ensemble. Il est capable, Zamboyo. Il est capable, Zamboyo. Zamboyo. Il est capable, Zamboyo. Il est capable, il y a combien qui s'amoto, il y a maladie. Oh, il y a un problème, il y a un problème. Il est capable, il y a combien ça moi si oyo, à ça qu'a trompé moi non. Il est capable, il y a un zoa qui zengi, oh, il y a un tangi sakasoyi, paix à connu moto. Il est capable, Zamboyo, Zamboyo. Il est capable, Zamboyo. Avant dernier, la famille. Et tango abotami.